na chilombo ye moko to lobana no ndeko na totala na miso boy na chilombo ye moko tango aboyi conseil des ministres salamaka akamati akomi ko gérer mboka na ndenge ne moko ye moko akomi moto oyo aza fourré au moulin. Donc conseil des ministres dans ces pays là, dans ces pays responsables ndeko, là où il y a la démocratie, là où il y a un vrai état de droit, on peut pas nommer généraux un étranger parce que akoye baba secret mboka ni yango mona ki abeti 12 000 voyages akomona ta Donald Trump ete Donald Trump akokepe atate yango moni bango moko États-Unis bazongi na idéologie ya prédé li Martin Fayulu lelo balobi ni baluka ki vérité ya zir ne kuna ndeko baluki vérité des zine bazui président responsable. C'est pour cela bafongoli ngonyo na bango nyonso na misu awa na kitani mboka ko balobi ete na Congo élection responsable faut salema élection crédible transparent et sengele sen e ko bota makambo ebele yoko sangisa binemi ebele na kati mboka na kati ndaku na yo oko sangisa binemi ebele bayoka na kate po ba Kenyan bayoka na kapete na ba Ugandais tangu bakoya bakoko mene conflit na bango ya libanda bamemi yango pe koti na kati ya mboka bitumbe bunami atomona yango Rwanda na Uganda babunda bitumba na kati ya mboka na biso na Kisangani na yebi ke yango babunda bitumba awa kuna balingi bisote basali eta na bango esima nango bakei basali bloc ya eta na bango ya Tanganyika tango bakosi la République ya Tanganyika loko les a projet ya ba Rwandais ya empire ima empire ba toute union so ya monde donc bakouta Éthiopie bakouta Sierra Leone bakouta Kenya bakouta Rwanda bakouta Sikebele bakoya kosangana na mabele wana nde bakosala politique d'annexion bakamati mabele ya est bapesi yango Rwanda bakonstruire empire na bango balini idée wana toyebi yango malamu. Merci beaucoup mbote na bino bandeko balanzi bisika bijami bino matondo parce que tokutani susu na mokolo lelo elongo na bino bayebondima kozala babone na biso na cadre ya chaîne na biso Vision News chaîne oyo boyebi ETP sakabino la vraie information ya mboka na biso République démocratique du Congo. Lelo tokutani dans le cadre de notre émission Otobengi na Kombo à réfléchissons. Pour na mokolo lelo kozala présenté par votre humble serviteur na Kombo ya Sead Nzita. Réfléchissons lelo tozali na masolo ya kobeta elongo na bino ezala masolo ya ko mekampe ko décortiquer elongo na bandeko nde boza komona awa bandeko na biso ya lamuka parce que la moko yo to moni ete ba actualité na journal de ezali tellement ebele yango to bengisaki bango ba meka ko émettre ba point de vue na bango na makambo o eza ko talisa mboka to kolobela nini ya liboso to continuer toujours koko ba kolobela makambo état de siège to comprendre que makambo ngo état de siège pesi mwa mbilinga kuna bango moko ba kolo mboka ba kolo ville ba kolo province ba lobi ete ba kondima soki mokete état de siège et salama na 4-4 na mboka na bango pe ba lobi nini bato ba tie bango lokolo ba gouverneur bazali ba rebelle bato o baboma bandeko ebele ba kondima soki mokete ba kamba bango omoni mbilinga koti yango longo na bandeko to meka ko beta liso nango ba pesa point de vue na bango ya mi baleto kolobela likambo yo balobi état de droit to moni ndeko matata poni ba bengisi na justice basengi na Sénat ete balongola immunité na ye est-ce que wana to gobenga état de droit bazosonga na ligne to ndenge nini na ebite soki bandeko ba kopesa likanisi ni na misatu to kobeta lisolo ya destitution ya mwana mboka Zoé Kabila to kolobela ngo mwa muki en passant total likanisi ya bayi la muka soki ezali nini sans plus tarder na kopesa bango mbote ndeko mbote ngai ndeko Hervé Matata le coordonnateur ya résistance à Tchangu moto oyo boyebi que asimbi Tchangu na résistance pour le compte ya lamuka de Gayo Hervé Matata votre humble serviteur. Merci beaucoup topesi mbote na loboko langa mobali ndeko bonio mbote mwana mboka ngai ko elenge mobali oyo atonda makasi pe atonda bonzoto oyo koyoka na kombo ya Fude Fayulu liboma ya Fayulu c'est yo le coordonnateur adjoint ya Tchangu Mobima Résistance. Comment on est sexanga mo moketo meka pe ko analyser Fude Fayulu pani fou de kotango koyoka fu ya Fayulu c'est-à-dire ali soda ya Fayulu liboma ya Fayulu o abundaka bitumba na nzela c'est-à-dire nakolaki sabitumba ya tata na ngai o asalaka tango alaki na kono Etienne Tshisekedi wa mulumba na balabala yango koyoka tata na ngai lokola ali susu na bokasi tete ya kobima na balabala nde atindaki liboma ya Fayulu mwana na ye abima na balabala mwana ngo ya lindenga ona ko ebiso liboma Fayulu. Merci beaucoup. Tokokota na mama likambo na biso tobandi na likambo etali état de siège
Tout le monde qui était président de la République à l'instant qui état de siège. Mais tout le monde est comme il bilinga bilinga. Bah oh bazalaki ba chef de l'Assemblée nationale yakala, ba président de l'Assemblée nationale. Ba kutanaki bango na bango ba lobi était pour état de siège et si ba fait si ba préalable na bango. Ba monaki ezaki le moko un peu précipité. Tout le monde bande ko belé bazo pesa ba point de vue na bango. La muka pe boloba ki quand tout le monde communiquer moko ya la muka yotu ko bima ah. Bataki bato ba lobi était Kabila pardon excusez-moi ndeko Fayulu na ndeko Mozitu ba pesi penda position te. Oh batali na communiquer ça kaka ba constat. Elle a fait sa position à bango ceux qui bazali pour ou contre. Si ko toyebiti, kuna pe koti mwambilinga midinga. Pona bino la muka. Parti nini bokozwa bolobi nini pona yango ndenge makambo comme état de siège na Nord Kivu ainsi que Ituri ndeko nanga Hervé. Oui, na koninga ndeko tikela moi ministre lobela na expliquer makambo état de siège. Wana moni état de siège batazo mona état de siège. Bon moni d'abord décrétation on a décrété état de siège azu yango ndenge moko ya mbilinga na ndenge ya loyenge. Pambate, président de la République, comme député national, député provincial, Bazalaki, voté Mokolo Moko na kati ya Irne na isoloir Moko, na bureau c'est Moko, Mokolope Moko. Et bien, résultat, il m'a dit c'est Mokolo Moko. Bazana mandat, Ndenge Moko, il y a 5 ans. Alors, Koka moi, ezali komona ke rotala la boyo mona président de la République akamata ye abateli mandat na ye akamati ya baninga abotoli mandat ya baninga confiance au peuple apesaki bango Et ça pouvoir repérer la constitution. Mais pouvoir état de siège ils a décrété na moment nini ils a décrété lorsqu'il y a turbulence dans un état lorsqu'il y a l'absence peut-être il y a dirigeant dans l'institution l'absence de l'autorité en général na kati ya institution mboka yango tomoni que non kuna l'assemblée provinciale ezalaki kosala ba gouverneur bazalaki kosala mais azana mandat 5 ans le rôle président de la République un député le rôle ba votaki mokolo moko pa peuple. Deuxième chose tozo comprendre loko mabe na kati ya état de siège wana ezali nini tozo komona ba ancien rebelle batoyo babunda bitumba c'est-à-dire ba boma bandeko na este Constant Ndima azali mama na rebelle RCD Goma mususu ya MLC voilà oyo ya Goma azali moto oyo ya uti na MLC abundi na kati ya MLC asalisi bitumba atiki ba souvenir à mabe abomi peuple donc il y a des victimes oyo bazali na ba souvenir à mabe pona ye otozwi ndeko oyo babengi Johnny Luboya Kashama Johnny Luboya Kashama azali pe chef ya groupe rebelle à uti na RCD aboma bato lokola Constant Ndima na ST1 na République démocratique du Congo alors na Ituri RCD Goma boyebi ki evoira na Ituri makasi alors bato oyo batindi bakende ko administrer bango balingi te parce que bayebi vie bato oyo bamema à l'égard na bango condition de vie nini batia bango ndenge nini bakumbela bango basasina ki moyibi donc bamema bato na ndenge ya mabe na ndenge ya ki rébellion yo kamata lisusu moto abongo ya kotinda ya konza mais balobaka soki moto a se reconvertir akomi militaire ya mboka makambo nyonso wana tokopesa chance te akomi mwana mboka ndeko na po asala makambo matika bakota na gouvernement basala makambo na ntango ya Kabila basangala bango selongo tosala 1+4 bakomaka moto moko mpona ekolo. La politique n'est pas la religion yango wana toyebi sino ke non ezali na oto bengi plan babengaka ngo rapport mapping. Donc rapport mapping ezali wana ezali ko zongisa ba kombo na bango comme ba grand ba génocidaire comme bato oyo babomi bato na kati ya RDC. Donc Constant Ndima ko échapper rapport mingté azali chef rebelle ou asali si rébellion na kati ya Est République démocratique du Congo et qui va victime ba komona état de droit tant ozolo état de droit normalement même moto victime pe formo na moto asala mabe na boloko. Siko ndeko nanga ezali mission to bengi na kombo réfléchissons. To poussa kalikani ici. Batou baleli bazo solution mokonza mboka moni solution malamu ya kozweza état de siège. Mais comment se fait-il ndeko nanga pour défendre tout ça comprendre comment se fait-il batou wana mboka baleli mokonza mboka yaka awa atindi mapinga atindi Fox alobi ça va naza ko attaquer pour luka ko silisa ko éradiquer ko sisa makambo nyonso a décréter ça état de siège kaka bana côté wana c'est comme si bazali ba espio bango moko bazali ba collaborateur ba yebi likambo bazali manipuler te mais ba yebi likambo bazana pour ça la chose et son contraire ba comme si côté les l'état de siège yo pe lo bana mo ke lo binini ndeko merci tango kolobe ko sala ngai malamu tango ko beta situation topé problème il y a ko décréter état de siège au camarade de Konabiso Antoine Tshilombo Tshisekedi akosala elingi koloba nini ndeko uti ko maniola yango awa
alobi ete état de siège wana batiaka yango kaka lorsque y a une cas turbulence tango oyo ezali na absence ya ba institution ba absence ya ba konzakata ya ba institution tango mboka ekotambola yango moko ba konzi bazali te nde okocha état de siège pour que ekende ko résoudre situation ya sécurité commettre paix na kati ngomba ya este kasi oyo ezali mabe ya lini ndeko oyebi malamu to kobeta lisolo ya état de siège obosani ke ndeko na biso Antoine Tshisekedi Tshilombo auti kobuka lokuta na kati ya parlement abukaki premier lokuta akoloba ete ngai oyo Tshilombo na mi se sacrifier na tchenzo to na nga sacrifice pona bitumba ya STC la oyebi yango malamu ndeko kasi ti lelo sacrifice ya Tshilombo to mona yango te biso to yebi à l'époque tango Mobutu akoloka kuna ba ko boma sacrifice wana pona ya lobi a chema pinga ba kende ko bunda a motiver bango ndeko Tshilombo alobaka te kombo ya kotinda mapinga alobaka ke atie nzoto na ye sacrifice pona bitumba ya STC la alobaka ete awache atie nzoto na ye sacrifice kasi totikala komona jamais Tshilombo camarade Tshilombo Antoine Tshisekedi ala tateni akene ndenge ndeko Mobutu abandai kosala tango Mobutu alaki koyoka na este bakoboma batu Mobutu alaki kolata teni moko akitie na este kasi lelo oyo kino lelo Tshilombo atikala kokita este te esili te ndeko kaka Tshilombo ye moko tango moki auti koloba ete ngai na lobi ete nakei kozwa armée kenien na kosala école de guerre wana ndeko kende kotuna ye nanu na ngombami ya bureau na ye tuna ye ndeko Antoine Tshilombo Tshisekedi osalela école de guerre place nini na kalamu inauguraki ataki Pierre ko atia Pierre libanga pamba po batu bayeba ete ke akei kotia Pierre ke no po ya kosala école de guerre kino lelo école de guerre esalema te etikali mokende ko bayiba koboma bakongomani na est outi kolanda awa tata mokonzi ekolo Martin Fayulu le président Eli Aigle auti kolancer marche oyo bayiba kongomani ba soutenir bitumba oyo bakoboma bakongomani na est Tshilombo atindi ba policier babomi bayiba kongomani ba violer ba mama ba violer bana kelasi ba beti na bayibiso oyo tobetamaki makasi na mokolo ya marche ndeko wana ezali état de droit te ndeko na ngai sikoyo aye ko décréter état de siège oyo bakongomani sengeli ba comprendre ke Tshilombo akoluka ko récompenser kofuta Kagame nyongo na ye na Museveni na kore na bango basalaki na mobali na ye Kabila pesaki ye bokonzi pour que Tshilombo tango ko décréter état de siège à mettre en vigueur pour que apesa bango ngoma ya mabele outi kona na plus de 500 km 552 km carré oyo Tshilombo outi ko pesa ba Rwandais pour un accord bilatéral bango na nord Kivu eko apesi bango sur le plan accord bilatéral o ba outi ko signer coopérative entre l'armée congolaise et l'armée rwandaise jusque là état de siège oyo ndeko et ça sikata à 87 Mobutu avait fait état de siège ndeko et futate kaka Mobutu yemo kwa longola kayango lelo bakongomani bakobunda bakongomani bakonyokwema bakongomani bakokufa ndeko la meilleure solution oyo biso bayila amuka bayiba résistant oyo koyoka fude fayu na koloba na kobenda ndeko na ngai Tshilombo Antoine Matoi na kopese toli bisika ali président de la République tende ko ngai président de la République nango koyoka ali président Eli Martin Fayulu Tshilombo ali président oyo alaki nommé pa ya Kabila ali président bato 10e mairie nga tata mokonzi ngai ali Aigle ndeko prise de solution oyo tata mokonzi ekolo mobali atonda mayele savant les prophètes de la nation, les prophètes internationaux, au Martin Fayulu to kobenga lelo Aigle alobaki boyendeko eti totikala komona jamais politicien moko te bayibi bokonzi na ye bakopanse na bagasi na balabala pe akeye atiki talobi te nayoki bokofinga nga bokotonga bokoboya ngai na réclamer résultat na réclamer victoire na nga kasi na proposer plan ya sortie de crise na kati ya plan sortie de crise ndeko tozali komona belema mibale ya liboso ndeko tia likutu oyo kanga malamu ya liboso ali réforme institutionnelle dans tous les niveaux et dans tous les plans to bandana na ba réforme ndeko to banto simbi armée congolais to sali réforme ya kati ya armée bitumbane ko sila ndeko parce que l'une des causes ya crise ya prise de solution ezali réforme wana ndeko sisa bitumbana ese ndeto koyeba ke généraux oyo azali rwandais oyo ali burundais oyo ali nyamulende oyo ali nya Rwanda comme ça to pona ba généraux congolais tuna motuna oyo ba kolinga mboka na bango kolobela makambo réforme bana mboka ba kokufa kuna na este ceux qui balobi lelo to sala réforme le temps que to sala réforme kuno kansi bitumbe ko sila ndeko Hervé na ebité
bino lamuka ozolinga au juste nini tolingi totia tokata hémorragie ezoleka na este président de la république ndeko Félix Antoine Tshisekedi asala lolenge nini atie état de siège boboyi asala boy toboyi nayebi te pusa na likanisi na yo mpo ndeko toyoki alobi tokende na bainsigne nini boyi toboyi te mais pusa likanisi na yo ndeko na kolinga mingi kiotikelaka nga minute na solola na yo mpe na ndenge esengeli ndeko nalingi nayebisa yo clairement ngai napesa yo oyo ezali fait négatif sur le plan économique ya mboka yo kamati moto na état de siège okamati moto lokola gouverneur civil na badjoint na ye administration civile en général olongoli bango bakie kofanda na ndako mpo bazwaka salaire na bango ndenge elongo bani na ndenge elongo bani yo okamati onome lisusu général otie na place wana na momo tozali ya crise ya mboka otie général lisusu na place wana akokamata misolo ya mboka bafuti ye comme soldat bakofuta lisusu comme général ya mboka ndeko ki perd. C'est l'État, c'est le caisse de l'État qui perd. Alors, net aux alliés, on a tolobi que non makambo wana ezali kaka ndenge ndeko uti koyebiso ezali kozokopesa mabele na ndenge ndeko chilombo lobaki qui est na corps na bango Kenya za na kati, Rwanda za na kati, Burundi za na kati, Kabila d'ailleurs akomaki mikana na adressé comme président Égypte pour yebi que bazali ko senga c'est parti le monde balkanisation ya Congo ekoleka ndeko na ngai wana il faut ko bomba te tolobi clairement makambo lobi ya réforme ndeko na ngai to sola malamu. Moi, Namboka Martin Fayulu Elongo, na biso banso tant que opposition. IDPS, biso nyonso tant que opposition. Et là, on constate qui, Nachi Lombo Yebi, que l'armée de Kabila est infiltrée par les Rwandais. Alors comment l'armée Oyo est infiltrée par les Rwandais, yo pesa bango capacité à kokamba ba province etondi Nkita. Ndeko na ngai et puis okamati bato a rebelle o basali rebelle bayebi kitani neza na mabele wana otie bango ba gouverneur ndeko na ngai zaka pendant 30 jours non pendant 30 jours te ndeko na ngai ezali stratégie oyebi ke ba bisaka couvre-feu ko sala combien de jours mais l'autre comme ya chilo mbaza moto ko pesa ka parole te o pesa eli to yo ka maloba na ye aza moto atambola ka na ba promesse a réaliser ka yango te ndeko to ko tali sabino ke ezali plan wana bâti en place ba moni que no peuple congolais telemi par force to ko kata bango mitu to ko boma bango peuple a comprendre comme ko telema et la kisi monde entier que non guerre à Congo ya na batu bazana se alors faut to changer stratégie ba yena ngo ko kabola sko mabele de manière froide ko kabola mabele na kimia nyonso ba kamata mabele na biso etonda nkita ba pesa ngo ba Rwandais ba kamata yango po ete lobby na lobby tango mondele muto apesi bon mabele tango ya ko senga ba richesse ba ko pesa na kimia nyonso po mabele neza ya bango te ba yebi yango très bien ndeko état de siège na moment oyo ezana tina moko te tina eza sikoyo ko mobiliser mbongo ko organiser makambo afin que élection esalama na ndenge elongo bani na 2023 eza makambo état de siège ndeko na ngai batalisa biso mbongo azobombaka combien pona ko salisa maponomi fitir na 2023 batalisa biso calendrier électoral wapi mokoloni to ko ba carte d'électeur mokoloni to ko na bureau de vote ko voter bakamata batia bureau ya seni ne yango makambo po bango bani baluka glissement na ba désordre ezanga tina ya mike to comprendre bango na liso ya aigle to kotala ezana ba manœuvre moko bazali ko sala po ete ba mema biso na ba glissement de manière intelligible to lobi ke eza buzoba po mwana mboka aigle supérieur Martin Fayulu a metaki déjà en place une trame ba proposition oyo ekopesa solution na makambo ya mboka état de siège eza non événement eza eloko te pe ko apporter rien omoni makambo ya kutu bango moko kuna ba telemeli ba population kuna mais oui ndeko na ngai c'est tout à fait normal tango Adolphe Muzito alobi maloba zui maloba awa mwana mboka Adolphe Muzito le coordonnateur ya la moka zui maloba lobi nous devons faire la guerre contre les Rwandais tokamata ki tomoni IDPS mijoté ningani awa kala mingi te to kabango ba état de siège armée fwe kamba photo bundela subitumba bo rejoindre makambo me bitumba boningo bundisa biso boningo masqué to lobi clairement ki ba IDPS ningana ki ba moni bino trop brutal bango kuna balingi makambo diplomatie il faut que ça la diplomatie mais les mouvements signer d'accord pour y bandeni que ça la bon voisinage Tshisekedi alobaki clairement que non à ça la diplomatie pour arrêter l'hémorragie il y a guerre na est mais il a maintenant il est soi-disant président de l'Union africaine bango balobaka président de l'Union africaine mais de fait bo to mona rango pe na terrain pe to mona rango te pour jusque là ta sommet moroté ya président africain organisé là qui na
na Tchad kuna akendaki na place ya Tanzanie matanga ndeko akendaki matanga en tant que chef à union akendaki matanga comme tout président akendaki matanga tolobi clairement akendaki makambo diplomatie ya Congo te ndeko na ngai tango yo lobi ko résoudre makambo de manière diplomatique ndeko na ngai totala malamu yo lobi que za président union africaine quelle est la solution à faire tango yo za liboso ya citation ya de guerre mais convoquer administrer l'union surtout parce que tous ces présidents c'est tout va être administrer na yo convoquer bango tuna bango likambuni na mboka na ngai talisa bango ke makambo c'est ça la diplomatie non mais tant ozo ko kosala yango te yo moko komi ko kwanza mokusa machacha na nzoto ba décision komi ko zwa na loyenge oh ba Kenyan baya oh école de guerre oh état de siège to longo état d'urgence état de siège yo moko ozo kende donc ti lombo aningi a utiliser constitution mobimba pendant mandat na article et là ko comprendre yangwana mais biso ebise clairement oh yo est nécessaire oyo kobimisa biso na nzela tokende kolala na parlement soki kaka oser glissement nde bakomona biso na balabala. Merci beaucoup soki ba oser glissement bakomona biso na balabala wali ezali maloba ya ndeko Hervé ezali parlementaire de résistant ya Lamuka na niveau kuna ya Tchangu ndeko na ngai Lamuka nazomona bino pe moi compliqué moi question moko na kopesa 2 minutes yepe 2 minutes soki lelo balobi pona likambo este totika na réforme ba institution par rapport à ma campagne élection les lo ba lobi to pesi bino 48 heures boluka solution moko poto pesa immédiat na bana este bino bande kwa ila muka bokoloba nini proposition ni boko pesa kaka siko parce que ma institution comme on a que temps 2 mois 3 mois kuna bande ko chaque jour ba kokufa ba 14k ba 40k ba 4k et ba okene ba 12 millions ba kufi na pesi bino 48 heures bo pesa bino likanisi na bino lelo o to kitana est to pesa solution moko bino bokoloba nini à côté à la muka de konanga ifu de faul de l'ebsayon de quoi to banda na ba réforme na yo ki ba kobele la dialogue kasi dialogue biso to lingi dialogue triangulaire ndeko oyo yo kana ko biso dialogue triangulaire na ba rwandais dialogue triangulaire eliki koloba nini rwandais tendeko muyibi ya pouvoir na moto ayibela ki e pouvoir na moto ba yiba ki pouvoir ba fandi na mesa na kotangelo ba kombo na bango Martin Fayulu Aigle o ba yiba ki bokonzi ya peuple na mesa moyibi o ayiba ki pouvoir kombo na nani Chilombo moto ayibela ki pouvoir kombo na nani Kabila Hippolyte Kaname afandi na mesa tata mokonzi ekolo Aigle pa afandi na mesa ba ko bunda kaka na papier na biso ya nini plan ya sortie de crise ndeko biso déjà toloba bango pe ba koma comme ça ba ya to fanda soki to lingi mboka to sala dialogue responsable to banda na ba réforme tango to ko sisa réforme ndeto ko keni na recensement responsable ndeko recensement zo kana ngota molaita biso to ko boya ngote kasi to lingi sala dans les manières responsables ah o gangi pe na ko tia batu mila ba nanga tu ko lo ba ambassade ke motagana ke élection fa bobibila balabala ndeko na ko bangi bokoti bobangi bagad na ko yebi so boye ndeko omoni moto soka lie biloko ambua moyibi o alie biloko ambua ndeko même mpuko na koloba na yo boye même mpuko soka lie kaka biloko anyao soka moni nyao mopanza ko ya mpuko apakataka kaka mbango na ko elingi koloba nini ndeko nanga ayebi na yeke aliaki biloko ya mbua aliaki biloko ya bato anyao abete puke na bate la fina nga malamu esengena kene ko bimisa sekele akimi na ambassadeur ndeko alobi te Kabila m'avait promis la mort yango moni moto alongaki maporomi ezali Martin Fayulu devant 8 ambassadeurs yango moni Nations Unies kiti moto azaki gérant ya pouvoir à Tshisekedi azaki amer na ministre intérieur ya États-Unis yango mona ki abeti 12000 voyages akomona ta Donald Trump te Donald Trump akokepe atate yango moni bango moko États-Unis bazongi na idéologie ya prédé li Martin Fayulu lelo balobi ni baluka ki vérité ya zir ne kuna ndeko baluki vérité des zines bazui président responsable c'est pour cela bafongoli ngonyo na bango nyonso na misu awa na kitani mboka ko balobi ete na Congo élection responsable il faut salema élection crédible et transparent et sengele salema photo mona nani alongi na alongi te so kinga ifu de Fayulu alongi balo fu de Fayulu wana boko landa fu de Fayulu aza tellement fou ndeko na ngai ndeko uti koloba na pesa ki 2 minutes à déborder ce qui le babi 48 heures la muka pesa likanisi ndenge ni basi sama kamba este pona yo ndeko Hervé tala Congo tala bandeko este ndenge bako kufa likanisi ni noko pesa lisolo ya pena kati ya este ezali kaka kobunda bitumba nde na ba Rwandais na ndenge ya bosolo ndenge mwana mboka Adolphe Muzito alobaki yango avant kobunda nde mais faut to sala réforme ndenge ndeko uti koloba wa il faut réformer ko yeba na ndenge qui est congolais
na kati armée parce que ko kamata ta to mona ka Mobutu sala ba permutation ate akamata ba soldat ya bandundu atindi bango na est akamati ya uboya zwi bango atie bango wapi parce que to moni ba coopérer na kati armée ba komi ebele il faut ko luka ko sala réforme oyo na ndenge sengeli to bundi bitumba Rwanda ko beta bisote Rwanda a une capacité à combattre bisoté. Dans un nombre important des hommes militaires. Papa, et ce qui s'en makas comme on a au Benga Kenyan, batwa konda mi pende mi kiawa. Kobenga banga robunda bitumba. Babunda bitumba pour nabiso ba congolais. Et ça la soni. Et ça la soni Kenya qui ne robunda biso. Les lobos et ceux qui babi peine à kata RDC to kobunda bitumba na Rwanda mais bien avant cela, réforme et armée na biso. Na ki na source moro ba armée kenyenne. Le quoi na kati accord bazaki trois parties Kenya, Afrique du Sud, Égypte. Barmé Kenya on que makambo intérêt à Kabila est commis en danger. Bazoya na stratégie pour protéger ba bien à Kabila, bazoko savoir que na est. Est-ce que likanisi wana? Évidemment, makambo belé na kati on ebi que non ba Chine pas tomboki. Chine pas tomboki a moni que non, ben accord on est ba signaki na Kabila pour na makambo ya paix, pour na makambo belé et comme ko kinela contre. Aza contre makambo ya Ochilomba ko sala, contre appel on sali ba armée kenyane. Et ko bota makambo belé, yo ko sangisa binemi belé na kati mboka na kati ndaku na yo. Yo ko sangisa binemi belé ba yoka na kate. Po ba kenyane ba yoka na kapete na ba Ugandais. Tangu bagoya bakoko mene conflit na bango ya libanda bamemi yango pe koti na kati ya mboka bitumbe bunami atomona yango Rwanda na Uganda babunda bitumba na kati ya mboka na biso na Kisangani na yebi ke yebi yango babunda bitumba awa donc ekoluka ebimisa eloko mususu bato bakomona te oyo biso tolingi toyebisa bango tozotala musika na vision de l'aigle tokomona ke likambo wana ndenge amorcer yango ndenge akamati yango ekoki kobimisa bitumba na kati ya mboka oyo ba armée étrangère ebunda na kati ya mboka na biso pon kitande kobundisa bango eloko tokomona sous mystique na kati ya likambo wana ndeko pourquoi soki ekomi pena maponomi balukaka kaka bacréer eloko moko mpona likambo ya este oyebi élection passée bandeko bavotaki te mpona nini bavote te mpona Ebola après un mois tangu kaka élection présidentielle eleki boye baye kosalisa bango élection ya législative na ntango wana Ebola ezalaki te toko comprendre que malembe bakolinga bandeko na biso ya este ba fâché tangu bako fâché babike te bino kuna na RDC bolinga biso lisusu te bo makambo na bino osala bokipaka biso te bako boma biso boko lobelo côté ma élection to sala kate awa biso kamati mokano référendum d'autodétermination tangu bako sala référendum d'autodétermination c'est-à-dire balobi ke biso to longwe na Congo to sali état na biso poto moni ke kuna bazo yamba biso malamu te kuna balingi biso te basali état na bango esima nango bakei basali bloc état na bango ya Tanganyika tangu bako sala république ya Tanganyika loko les projet ya ba Rwandais ya empire empire ba toute union so ya monde donc bako uta Éthiopie bako uta Sierra Leone bako uta Kenya bako uta Rwanda bako uta Sikebele bako ya kosangana na mabele wana nde bako sala politique d'annexion bakamati mabele ya est ba pesi yango Rwanda ba construire empire na bango balini idée wana to yebi yango malamu totangi mikanda ba Charles Onana balobeli makambo wana po Charles Onana ngutalobelaka makambo attaque to un Camerounais akoma koloba mingi likambo ya Congo donc Camerounais mutakoma koloba mingi makambo ya Congo écrivain soki otangi Charles Onana ko comprendre ba piège na ba bilo na swati wana biso tolobi boye bandeko ya est bazali bandeko na biso awa bino boko benga biso bolobi ke non to ya ko soutenir idéologie na bino ya état de siège mais tangu Martin Fayulu abenga ki bato to bima to marché pona bandeko na biso ya est eza même idée te est-ce que eza même idée te nyonso eza pona boya ki pona covid hein Covid tango Augustin Kabuya ko sangisa ba melilo toko na ba melili amba na science ya 10e ri Covid ezali te yo mona raba mela radia mendeko liboso ya kende wana ko mona lotoko nde ezali liboso wana na 10e ri na science ya manga nzama sanga bana mboka sanga ya bana mboka mais parti politique eza censé ko protéger jeunesse ya ko former yango poto za na beliti ya lobby eza bisika ko langu isaka ba jeune te soki ba ko ba politique te fo ba yeba yango malamu biso to yebisi bango lisusu boye lelo bola ni information ba ningi so akofina personne des informations ba ningi ba confiner Kinshasa pona ko banga Martin Fayulu est-ce que bien ba kosike na gombele no tongo so la ni information ba ko yebiso makambo wana ba kosike na gombe bakangi na immeuble moko bato za na coronavirus
bakolo nzoto balobi toza na yango te tovanda tona mabota tozamboli toza na yango te mais bango bakangi bango babeza na coronavirus donc bakobanga politike ya kokangisa congolais munoko na nzela ya coronavirus lokola balati okashini na munoko kanga munoko na yo tangu yo kangi munoko na yo zobima na nzela te bango basala makambo mabe namo bacompliront parce que Tshilombo aza na mission ya kopesa Kabila kopesa ba Rwandais mabele Yabiso. C'est par lui qu'il va passer la balkanisation. Et ils allaient bien déterminer. Tala, à Kenya Ponani. À Kenya, ils allaient si quand ça raccord. Kamere mnem tazangi na kati ya makambo pour kamera za na détention. Mais détention son hôpital to éviter. Mais kamere mutazangi makambo ezali GO yo bakende ko signer liboso ya Uhuru Kenyatta na Kenya. Ezali accord o basali. Soko kamati Rwandais o to bengi Tutsi. Otali na Kenyana obakisi Sierra Leone aussi bango nyonso morphologie moko baza ndenge moko c'est-à-dire état de siège ezali moyen moko balingi bakamata de manière froide bapesa ba Rwandais mabele po ekozala ba administrateur bino pe na réforme bozo kosenga pe pouvoir mwandam bokabola pouvoir non na ko répondre ngolo yinde ko lobi awa basala nini triangle a cité trois parties tant bokabola yo zo bozo matin fa la posa pasa na bango soki otanga malamu pena plein sorti ya crise ndeko na ngai okomona yango ke eza dit nulle part que Martin Fayulu kosala gouvernement azoloba yango na ndeko na Adolphe Muzito balobi clairement ma plein ya sorti ya crise ezo posséder na ndenge ya boye et kei tosali d'abord dialogue négociation et négociation wana et même sur la réforme des institutions to réformer l'institution pour une transition oyo bakosala yango Kabila Tshisekedi Bemba na Moïse o bakaboli pouvoir na ndenge na bango na Fayulu pe na kada Mozito te biso tokosala na gouvernement ya Moyibi te omonde bapakoli Moïse sali 1+2 te biso tokosala na gouvernement Moïse président na deux vice-président biso tolobi zongi na tango akala 1+4 biso tolobi boye biso ezali nde eloko ekoboma Congo ezali illégitimité sikonde ko Félix alobaki bozwa plan wana bopesa ngo na ensemble boboyaki pona ni ensemble oyo etondi bato ya miyibi ensemble bakosomba bazomona na ngonga nyonso majorité ndeko nanga tobeta lisolo ya majorité est-ce que majorité pena ndeko ezomaka na 4 ya mandat majorité ezomaka na ebandeli ya mandat to sala élection tangu ba député babimaka ndeko na ngai ba député bakendaka ko signer basignaka mokanda bakei ko signer mokanda bao balobi keno te biso tozali ko signer mokanda po toza ba député ya opposition ba musu babito ko signer po toza mokanda na liste ya majorité ba musu balobi toza ba indépendantiste ba tangu bo déclarer déjà déclaration wana devant cour et ko changer akate parce que décision ya cour ezaka irréversible oui très bien ba to ba déclarer bongo to mona na 4 ya mandat Tshilombo kamati misolo alandi ba député lokola na wenzi ya tipo asombi bango bakomi batonai et comme na gouvernement yo moto lobi na majorité ça la gouvernement yo moko okamati obengi lisu bato okotina kata gouvernement est-ce que majorité ça la bongo balobi le premier ministre sera ici la majorité parlementaire est-ce que premier ministre ana bimi wana ndeko na ngai est-ce que ça la majorité parlementaire bana 330 députés bazana banani yo lobi ke Tshilombo mutana majorité c'est à parti nini majorité c'est à parti ndeko ya MLC ndeko ya Katumbi bazui bato AFDC bazui bato belé bakomi na 330 ndeko nanga na ko biso ke majorité sala makana irne tant to voter bato ba ko majorité nde ba ko bimisa premier ministre wana ezali o to bengi bitoto osangisa nyonso basangani na katikati ya mandat pour na koluka kosala eloko moko wana état de droit en marche démocratie en marche état de droit ezali te ndeko nanga na kati ya mboka oyo état de droit ezalaka te tango bako botola bato mapangu ba juste nani ba magistrat bako botola bato mapangu okomona ngo mais tolelaki mingi awa mboka ya biso mbongo ya Congo bande bakonzi bako yibango matata ponyo basengi balongola immunité na ye pona yo esengo te ndeko mbango te ndeko na uchi okoloba makambo ya mosolo mbango makambo ya matata mpono kasi na ngina jonga mwa mokene eloko motuna okotuna ndeko na nga okoloba na ye te Martin Fayulu azwa plan ya sortie de keza kokende kopresente kuna o Martin Fayulu na dialogue wana akotravaille ndeko yokana benda bango na lokutu nanu Martin Fayulu le président élu aigle supérieur moto atonda bwanya moto atonda mayele alobi ta ko kosala na bango alobi boye tokota dialogue triangulaire ona uti koyebi so ndeko ona zwa poste ndeko yoka zwa poste te yoka na mema yo ndeko opposition pema tika na koma wana na mema na faire comprendre ba kongomani ba kolanda yo anini aposa kolanda ngate kasi ba kongomani ba kolanda nga ndeko dialogue triangulaire
et kozala kaka moyibi ya pouvoir na moto ayibelaki moto pouvoir na moto bayibaki pouvoir et ali Martin Fayulu na Tshilombo na Kabila nde bakozala wana kasi Fayulu alobi boye ya kosala te na gouvernement wana il y a surveiller sur les plans autobengi biso nde la muka tokosala au conseil des réformes institutionnelles tokozala wana pona ko éveiller likolo ya bamiyibe wana bako diriger pour l'organisation ya ba élection biso tokozala na lokola commission de suivi ya kweze likolo na motono so azana kati institution ako travailler tozui na finance tozui na budget tozui wapi biso nde twali basongolo diongo toko contrôler bango e ali bongo ndeko kasi nako kende nanu mwambango ndeko outi koloba lisusu o koloba ete Martin Fayulu kamata plan ya sortie de crise biso tolobi ete moto ya ko vulgariser réforme to plan ya sortie de crise ya libe peuple nde sengela vulgariser yango kasi pour que na chite na ngi koloba nini ndeko na ngai omoni na mboka o état de droit ezalité tango bango ba koloba état de droit ndeko eteni ayibuti ko yiba mbongo ya corona awa ndeko batie na boloko nini mama Martha ute ko détourner dernièrement 7 millions et kenaki na libumu na ye nani akangisaki ye okoyoka ba ministre Ida Paso ba kokanga ba ministre Ida Pasa ba yibi mosolo ya peuple état de droit ezalité lelo ba lobi ba poursuivre Matata Mpona tolobi ete pour que ba poursuivre Matata Mpona singa peto ya ba pe 1 milliard de dollars au banque mondiale a pesa na maboko ya Félix Tshisekedi d'Antoine vona ba cash na ba yiba kongomani ye pas justifier yango outi kolanda awa IGF inspection générale ya finance ba outi ko détourner bango moko o ba koki ko contrôler ba miyibi ba outi ko détourner 12 millions de dollars américains le état de droit ezate appliqué état de droit te moto oyo bauti kokanga awa dernièrement pona makambo ya enseignement basambisi ye mbango bakondane kasi mosolo ti lelo emonani te wili bakonga batie na boloko bakangie na mosolo emonani te me batie moto na boloko mbongo ekei na mibenga état de droit ezali te oyo bakongomani bakoki kocomprendre ndeko toalaki awa lipe ezalaki 200 francs lipe à 300 francs ezalaki 200 francs lelo lipe à 3 c'est commis 400 francs bakongomani esengeli bayeba maki moko eyalaki 250 lelo Tshilombo akoti 2 ans ya pamba maki moko ekomi 800 francs ekolo ya madesu ndeko soko okei na wenze te nga nakendaka wenze chaque jour nakenda kotika mwasi na nga na wenze ekolo ya madesu ezalaka 800 francs ndeko lelo ekomi 2400 ndeko okoyoka degré ya motema mabe au pire ezalaki 100 francs au pire ekomi 200 francs gouvernement ba warrior ekoti ba kosungango ba kobeta ngo dada gouvernement ya union poubelle union salité ekotikala ko changer mboko te preuve dire atika na 1 mois atika na 1 année 4 mois ya pamba na pesi bango défi soki ba bimisi mboko na bowumbo loba biso to ali ba kolombo kote loba biso to ali ba résister solo te soki tata mokonza longa ma polomité ba ko changer soki bango te ndeko 2023 na dire ndeko Hervé état de droit Matata Ponyo poursuivi ndeko makambo ya Matata Mponyo na komona yango ezali règlement de compte pamba te ndeko tokomona bato ya IDPS koyiba mbongo na kati ya gouvernement tovanda na bango bavie na biso tovanda na bango toyebi bango baveste eleka misapia tomona bango bazotambola na masapato etengama talon tomona bango ya biso toyebi bango ntango na piaka ntango tona opposition biso nyonso toyebi bango metala bango lelo bayibi mbongo eteni longondo akamati mbongo ya coronavirus alie yango Jean-Marc Kabunda akotonga bandaku na mbongo ye na parlement malembe babayina na Matata Ponyo ndeko na lobi boye boye ndeko na ngai eza règlement de compte parce que bato ya IDPS bayibi mpona balanda ete nkonde parce que soko olingi osala makambo na 2 poids 2 mesures te na ndako na bana nomo bazoyiba yo kendeka kaka mwana voisin moyibi ta banda mpe na ndako na yo oza tata malamu banda nano na ndako na yo tala nano bana na yo nani azoyiba pour tout le monde état de droit pour état de droit état justice na balance là katikati il faut kokamata moto lokola Gilbert Kankonde kotia na boloko mbongo coronavirus ndeko kende na limite awa okomona ba ballon ya bakashino bana bakoma kotekela biso awa na balabala oyo yaka don ya Chine pour na peuple congolais ba pesa peuple ofele tant première vague ya coronavirus yaka est-ce bakoma koteka ngo kende na limite awa okomona ngo ba ballon bakenda kosomba ngokula kende kotala yango jinani wana nani oyo eteni longondo mbongo ya sécurité tango eyaki awa mpona koasire sécurité na makambo bakatakatanga na baeste na bawapi bapesi Gilbert Kankonde mbongo akamati mbongo alie misolo akomi kokende kozwa na basi ya bamusicien ndeko na ngai seke miyibi bazanga na ngamba kabila na bango na Tshilombo ye moko toloba nanu ndeko na totala na miso boyo na Tshilombo ye moko tango aboyi conseil des ministres esalamaka
akamati akomi ko gérer mboka na ndenge ne moko ye moko akomi moto oyo aza ofure au moulin. Donc conseil des ministres ça la maté ba décision ba pa na ye moko il contrôle l'argent lui et son cabinet papa na ngai toloba est-ce que ba sali auditeur ba comprendre oyo ye akamati ali pour ali mbongo na mboka oyo ebele zali a projet 100 jours makambo za ya boire ya manger na kati kuna bali mbongo ensemble comment yo bakamata mbongo babimisango na kati ya cabinet na yo oye bateli kambo elekike bali mbongo babimisi mbongo na kati ya cabinet ça s'est passé à mon ici à moins que tu sois responsable irresponsable makambo matata ponyo za règlement des comptes ndeko na ngai ndenge moko pe biso toyebisi bango awa bino bozwi ba mesure ya Kabila parce que balobaka tel père tel fils bino lokola bobotami na maboko ya Kabila bozwi ba mesure ya Kabila nyonso bakomi ko impliquer yango kona ko rendre ko sala règlement des comptes yango biso toyebisi bino tokozongisa pe yango na tango bokonzi ya malamu eko vanda pona kotalisa bino ke état de droit ezalaka balance ya justice na katikati ndeko na ngai eloko ekokamwisa bakokende na palpitation ndeko na palpitation yo moni chilomba kiti na kati ya université ndeko tanga kende na kati ya université bo ndeko na ngai akei kolaka bana ya kelasi na kopesa bino babisi ofele bo wandu matabisi ofele si la bisi elongwe alobi ka otela bon wifi ndeko na ngai tozo la réaliste na budget ya combien mboke zanga budget de RDC budget à combien papa nanga Congo mobimba nde zali wana ezali comme 12 milliards kalate papa nanga wana ezali kolota kama le Konde très fort tozali nanu na tango ya campagne électorale te wana eza ba promesse ya campagne électorale bazo gérer ba comprendre que tozo gérer moto asala ka misala alobaka trop te akendaka mamoko na misala les grands diseurs généralement ce sont pas des grands faiseurs to comprendre que ba promesse belé to que aza chantre des promesses aza moto akoyemba ba promesse ndenge belé alaki bango bongo na budget ya combien papa na ngai yo pesa ba idée ya Congo momba biso ofele na budget ya combien de ko na ngai o pesa bango restauration na budget ya combien de ko na ngai nyonso wana ko banga betidia nde batomboka ka makasi ayebi ke awa na suka ekozala mbilinga na banda ko flatter betidia Kabila pa la kisaka biso biloko aboye akamati basoso epola tindiki mbuta kende ko kabula betidia po ayebaka ke mande komi na suka betidia bakotomboka mais tangu peuple atomboka ka boyaka yango. Ce sont des promesses oyo azolinga mema biso na campagne électorale leko boye bake bozali ko kamba bozali na campagne électorale te mot de la fin na bino to komina suka bokoloba nini mot de la fin ceux qui communiquent zali bopesi biso dans 30 secondes. Merci bana ya mboka bayi bakongomani bakolanda ngai mot de la fin na ngai ali boendeko longonya na tata mokonzi ekolo Martin Fayulu parce que bayi bakongomani nyonso bakolanda dimanche oyo tozali na malweka na tata mokonzi ekolo toali na meeting ya monene na mobiliser bandeko na ngai ya diaspora bandeko na ngai ya est bandeko na ngai bayi bakongomani bazali awa tokuta na rendez-vous dimanche oyo. Merci vraiment. Moi ya suka na 30 secondes aussi ça. Oui ndeko résistance la guerre a commencé makambo ezali vraiment makasi po tozali atotala bango liso likolo aliso tokotala moto ko ya na glissement kozala te alors yango wana toyebisi bato nyonso balingaka résistance oyo ezali ko bundela mboka na ndenge ya bosolo pona ko remettre ba valeur en place numéro ezali semoko plus 243 81 59 28 392 plus 243 81 59 28 392 wana des résistance votre serviteur Hervé Matata. Merci. Merci beaucoup. To komi na suka la émission mokola lelo tozalaki wana cadre ya émission na biso réfléchissons bandeko balandi bozana ba préoccupation komela biso même na numéro ezali wana afin que to eba nako kene nango aki de droit pona ezala malamu mingi to pesi bino mbote. Merci mingi.